Mbote, mbote, pe balosako na bino banso bama batata bandeko. Yenge na bino banso ba oyo bozwi solo pena tuka litomba ya kolanda biso en tout cas na tongo ya lelo. Pamba te lelo ezali mokolo mwa mitano ya mposo, mokolo mwa tuku misato ya sanza ya misato, mobu ya koto mibale na zomi na mwambi, bongo tokomi na ngonga ya libwa na miniti tuku misato na mwambi. Lelo bama batata bandeko bana lisanga ya timanti bana somi ya mboka ya Congo. Lelo tokolobela nano en tout cas politique lelo te bama batata bandeko tokolobela nano likambo etali solo pena en tout cas la spiritualité. Yango na en tout cas tozongi nano na kati na molimo bama batata bandeko po ete tokenda kozwa nguya. Lelo tokolobela likambo etali ba pasteur. Ba pasteur balobi bazali banganga nzambe bama batata bandeko. Totala bango soki réellement bazali ya solo banganga nzambe yango wana à travers en tout cas Congo dieto ou les grands maîtres fomomanda nsemi akoma yango na biso tokendaki na archive ya les grands maîtres pona kokenda ko récupérer Congo dieto moko kuna bama batata bandeko ezali Congo dieto oyo en tout cas akoma na 2014. Alors yango tokoti yango lelo kolo na mesa pona ete tokoka solo penda en tout cas ko décortiquer puis ko pesa en tout cas bwanya pe mayele na baimboka po bazwa bososoli. Yango na bama batata bandeko bana lisanga antimanti donc esengeli kozala boyebi. Yango na boyebi soki ezala na kati na biso tokozala en tout cas ata na kokoso moko te pona ete tokoka solo penda ko bundela mboka na biso. Omoni, bapaya baye bavandeli biso, ba voisin, bana tuti rwandais, ougandais, tanzanien, burundais, baye bafandi na kati na ba institution na biso donc tokomi na mboka moko en tout cas ya kipambala. Yango na en tout cas bama batata bandeko pamba te na kati na biso tozali na nguya te ya kobunda pona kolukesika bosolo ezali pona ete tokoka kobunda parce que babunda katango bosolo oza na yango bama batata bandeko. Yango wana toyaka na plateau ya Congo bololo na motane na ngoma ya Kailo pona ko distraire bino te mais pona kopesa bino boyebi. Alors ba balandaka biso bazwaka boyebi ya solo. Alors yango wana moni babundaka bitumba ya solo bama batata bandeko. Nalobaki la fois passée na bike napesa exemple na bizwa par exemple yo moto na kati na mboka na yo ozolata par exemple bakombo ya bapaya olati bakombo ya bapaya pe oza ko zala fiere na yango parce que na kati na bongo eloko ezali te parce que bomoto personnalité ndenge balobaka eza na kati na yo te parce que bakombo nyonso tu ezalaka na bandimbola na yango. Ezalaka na ndimbola na yango bama batata bandeko. Zwa par exemple bato na loba na espace na terroir na bango baza na bakombo ya mabe pe na bakombo ya malamu. Bakombo ya bonzambe na bakombo ya mabe bama batata bandeko. Ano epa ba mindele bato bayaki kokonza biso baza pe na ba kombo na bango bayebi bakombo ya mabe na bakombo ya malamu parce que eza na kati ya terroir na bango. Sikoyo yo oke kolata bakombo wana yo ebitina na yango te. Nako opesa par exemple bango awa na kati na mboka bapaya bayebi bakombo ya mabe. Nako opesa par exemple kombo ya Catherine. Bomonaki mopepe moko elekaka na États-Unis d'Amérique ouragan moko elekaka kuna. Ou ebomaka bato ravazaka bandako babengaka yango ouragan Catherine. Catherine aya ravaze mboka. Pona ni bengaki yango Catherine parce que bayebi ke moto na bango wana na kombo ya Catherine azalaka moto mabe, mwasi mabe. Moloki. Yango wana en tout cas mabe nyonso kokomela mboka na bango epai na bango. Donc oyo ezali kosala lokola ko ravaze mboka na bango mopepe ya mabe babengi yango Catherine. Bomoni? Parce que soki azalaki mosantu bakoki kobenga ye Catherine ta ko ravaze mboka na bango po azalaki moto mabe moloki mwasi mabe babengi Catherine.
pepo iko ravager mboka na bango babengi Catherine. Et c'est pour cette raison yo kamati siko mwana na yo opesi siko kombo ya Catherine. Na kati na ndako na yo ozobenga Catherine, Catherine. Cela veut dire que ozobenga mopepe mabe wana ya na kati na ndako na ya ko ravager yo. Okomona na kati na ndako na yo okomi na mikakatano. Boyokana ezali te na kati ya ndako. Kosuana. Hein? Donc, parce que mon pepe wana oza kobenga Catherine, eza koya na kati na ndako na mpona ko ravager. Ça, ce n'est qu'un exemple. Il y en a tant d'autres. Parce que bakombo bozo pesa bato, bozo yeba te tango bozo benga na kati ya ndako, bozo benga mabe na kati ya ndako. Mais bozo ko comprendre te, ba maladie na kati na ndako, ba bokono na kati ya ndako, kosuana, koyinana, donc kokabwana, donc mabe na mabe zo ya na kati ya ndako. Parce que bakombo bozo benga, ezali bakombo boyebi te, eza milimo mabe bozo benga, ezo koya ko détruire ba foyer, eza ko détruire mabota, eza ko détruire mboka. Yana moni net na mboka na biso, tuloba na Afrique mobimba wana. Hein? Eza ko matate, po parce que milimo boza ko benga, eza milimo ya malamu te, eza milimo mabe. Tango bozo bele lango tout au longueur de la journée, yango eza koya ko détruire bino. Ososoli ekoka weya na kati na bino pozo yango na kati na Congo bololo yango na toza koyebisa na bandeko na biso tango toza koyebisa bango baosala mutu makasi lokola pe milimo yango epesaka toujours bato mitu makasi yango nomoni baza toujours ko résister ko telema toujours wana bangi ko bouger te omoni bango nyonso tala na Congo ekomi lokola ini maladie. Pour ce qu'on l'a dit comme bapayate, donc, oza motote. Alors voilà, ma B et sika ezali ko kota ba ma batata bandeko. To sosolo, to koma la bo sosolo. Ezali ba komba ba sant tout ndenge ba yo ko sabiso. Parce que so que ezali ba komba ba sant ko ezali pa na bango, kasi ko ezali pa na biso te. Et sengeli biso to koka ko kumisa nde ba kombo ya biso. Par exemple, yo koza kobengama na kombo ya koko na yo. Koko na yo na kati ya espace culturel na yo, azoyoka kombo wana, aza kopesa wa mapamboli. Parce que koko na yo wana, c'est un koko divinisé, oyo azali na mokili na molimo, oyo aza kotala bino, libota na yo etikala, pona ko protéger libota wana. Tango boza kobenga kombo wana, parce que kombo wana ekufa te. Hein? Alors donc, kombo wana, koko na bino azali divinisé na mokili na molimo, tango boza ko benga, ye aza koyoka, aza koya en aide na bino place bozali. Mais soki bobenga kana bino kombo wana te, bobosa na bino kombo wana, alors donc, koko na bino pe, apesi bino mokongo, moya kwa koya en aide na bino soki boza na pasi, ezali te. Yango na bama batata bandeko tozwa bososoli lelo wana ezalaki mwa introduction na ko pesa bino. Alors soki bokolinga to développer yango kol mikolo mizaye koya, alors tokozala toujours na bino bama batata bandeko boyebi. Alors voilà lelo bama batata bandeko tokozala pena bwa mokuse tokolobela likambo etali soro pena en tout cas ba nganga nzambe. Na kati na mboka na biso totondi soro pena tuka na banganga nzambe ebele babengi ba pasteur baza ebele. Est-ce que makambo bango baza koloba ezali conforme na réalité ya terroir na biso, c'est-à-dire ya mabele na biso? Est-ce que bazali pena solo banganga nzambe? Alors donc bama batata bandeko ngana ko kenobe na makomi ya le grand maître Fumomanda Nsemi oyo akomaki na 2014 bama batata bandeko na Congo dieto tokoka kotanga yango pona ete tokoka solo penda kozwa bososoli. Kasi Congo dieto bama batata bandeko na kozana na difficulté ya kotanga yango boko limbisanga pona yango parce que kozwanga temps pona ko changer en tout cas ba page hein?
parce que page nango ezali un peu compliqué, ezali Congolais tout moko ya kala. Alors ndenge batie yango na kati na nini na makomi ezali un peu mwa kokoso mingi bama batata bandeko, kasi tokosala effort po ete tokoka kotanga yango komona ete na kozala peut-être interrompi etc. bokoka kolimbisa mpona yango na yebisi bino d'avance. Alors tokenda na lombango bama batata bandeko, tokoka solo penda kotanga makomi ya le grand maître Fumomanda Nsemi. Alors le grand maître Fumomanda Nsemi alobi boye: toute personne olembisi bama batata bandeko, tomeka nano kokenda nano ma likolo, a s'adresser na banani au pasteur de l'union de Timanti, na banganga nzambe na kati na lisanga ya Timanti na Afrique centrale. Toute personne qui aime réellement le peuple de l'Afrique centrale ne peut qu'être contre tous ceux qui tentent de tromper ce peuple et de l'escroquer dans n'importe quel domaine. Je répète, toute personne qui aime réellement le peuple de l'Afrique centrale ne peut qu'être contre tous ceux qui tentent de les tromper, de tromper ce peuple et de l'escroquer dans n'importe quel domaine. C'est le cas des pasteurs d'église. Oui, les églises aussi sont devenues des instruments de gouvernement fantoche pour endormir le peuple et le tromper. Dans la construction de l'union de Timanti, nous devons donc aussi faire attention avec ces églises fantoches qui prolifèrent maintenant en Afrique centrale. De grand maître alobi boye: moto nyonso tu oyo alingi penza bana somi ya mboka ya Congo, bana ya Katiopa ya Afrique centrale, ya Katiopa ya kati, en tout cas akoki à tout moment bamama tata bandeko kozala contre na ba oyo nyonso tu balingi solo penda kokosa bana ya mboka, e na ba oyo nyonso tu balingi koescroquer, koyiba bana ya mboka na ba domaine nyonso. Alors eza lokola ka ya ba pasteur ya banganga nzambe ya bamangomba. Oui, bamangomba yango pe ekomi instrument ya bakambi ya mboka oyo baza miyibi mpona kolalisa bana mboka pongi, mpona kokosa bango na kati na union de Timanti. Ndenge toza kotonga union de Timanti na Congo ya sika, en tout cas esengeli tosala beaucoup plus attention na bamangomba wana ya lokuta oyo eza ko prolifere, ndenge eza kotonda na kati na Congo, na kati na Katiopa ya kati. Esengeli tosala keba engele na mangomba wana ya lokuta oyo ezali kotonda na kati na mboka mama tata bandeko. L'Afrique centrale est maintenant pleine de pasteurs qu'on peut diviser en deux groupes suivants. Alobaki na bino bama tata bandeko, boko zala na mwa bolimbisi parce que Congo diete oyo le grand maître akomi ndenge batieli yango na kati na makomi na yango ezali na mwa kokoso mingi, yango wana esengeli à chaque fois nameka koluka kotourne page po ete tokoka kotanga yango malamu biso nyonso tu, parce que toza na bosenga ya kotanga yango bama batata bandeko bana lisanga ya Timanti. C'est pour cette raison nayebisaki bino ke bozala toujours na patience mpona ete tokoka kotanga yango malamu pomba te tokotanga yango malamu te bama batata bandeko. Yango wana donc bokolimbisa vraiment makasi. Alors donc tozosala toujours effort po te tokoka koyeba maye oyo
le grand maître Fumu Mwanda Nsemi akomi na kati na Congo dieto oyo eza vraiment très important bama batata bandeko. Donc le grand maître Fumu Mwanda Nsemi alobi na kati na lingomba na kati na mboka na biso na kati na Katiopa ya kati pe na kati na République démocratique du Congo toza na deux groupes ya ba pasteur. Alors tomikana kotala deux groupes yango ya ba pasteur ezali nini. Le premier groupe est le groupe des pasteurs qui sont réellement spiritualisés. Des pasteurs qui ont réellement un caractère noble, teinté de spiritualité et d'amour du prochain. Des pasteurs qui ont en eux l'esprit de Jésus du Christ cosmique, mondial, universel. Donc, le grand maître, Alimboli. Alobi, groupe ya liboso, ya ba pasteur, ya banganga nzambe. Ezali bato oyo bazali solo pena na bonzambe na kati na bango. Ba pasteur oyo bazali vraiment na caractère ya malamu oyo batondi na molimo mosantu na bonzambe na kati na bango. Oyo bazali na bolingo ya bandeko na bango. Et puis, ba pasteur oyo wana bazana elimo ya justice. Oyo bazana elimo ya justice ya Yesu ya likolo ya mokili mobimba. Parce que ils ba pasteur oyo vraiment bazana bolingo ya peuple na bango. Ta lokola ndenge na mboka na biso ndenge za konyokwa. Tomonaki pasteur Ekofo atelemaki pona kolobela ba médiocre devant bango face na bango. Pona ni azana bolingo ya peuple wana. Alakisi bolingo na ye pa ya peuple wana. Alors akoki kovanda nyete sans que asala eloko moko. Ce qui te comparait par exemple na Marini. Marini qui était qu'un escroc, voleur, ventour, hein, moyibi, coureur de jupons, donc moto oyo azako lembo la lokolo Hippolyte Kanambe. Bien qu'azo mona peuple bazako souffrir, Hippolyte Kanambe alazo kabila azako maltraiter peuple na ye, azako réagir te, azako dénoncer te, azako lobanda ikolobate. Maintenant là, Ekofo, pasteur Ekofo, azui kaka, esika ebonga wana, mais aye ko réagir parce que amoni souffrance ya peuple, azana bolingo wana ya peuple na ye, alors le seul moyen na ngai ya ko aider peuple na ngai ya ko loba vérité et pas ya bato oyo baza ko matérialiser peuple na ngai. Voilà les pasteurs oyo batondi na bolingo ya baimboka bakoki komona eteke baimboka baza ko souffrir bakwa okanga maboko. Mais ba oyo baza ko accompagner le gouvernement terroriste dirigé par Hippolyte Kanambe, baza ko accompagner ye. Ce sont les gens qui sont les ennemis ya peuple na biso. Balingi peuple na biso te bayango balingi nde mabonja. Soko moni ozana na kati na lingomba moko songolo eke pasteur aza kolobela likambo ya politique ya mboka te. Loba azali Kadia Mpemba. Azali mutu malamu te, alingi bino te, alingi nde mabonza na bino. Alors bama batata bandeko, bato ya ndenge wana nde bato oyo bazali mabe, groupe ya ba pasteur oyo ezali mabe bango wana bama batata bandeko. Donc moto ya malamu walingi peuple na ye akotelema koloba po eyo ezoko bima na kati na ye ezali pasi oyo aza komona ndenge bato baza komona pasi. Alors maintenant, à l'origine, un pasteur était berger, un gardien de brebis, un gardien des troupeaux, lorsque l'homme a été considéré comme un animal du Seigneur, une brebis du Seigneur, celui qui avait la charge d'entretenir les brebis du Seigneur, reçut le nom de pasteur des âmes du Seigneur, le pasteur des croyants. Amen. Naebandeli, pasteur azali mokengeli ya pate. Mokengeli ya ba pate. Yazali donc mokengeli ya ba troupeau na ye, c'est-à-dire ba pate na ye. Tango moto akomi ba considérer lokola nyama, hein?
Donc, a commis pâté ya le Seigneur. Alors donc, moto azali na charge ya entretenir, ya kobongisa, ya kotia kimia na kati na bapate wana, oyo azwi mission ya le Seigneur, azwi kombo ya pasteur. Pona ete kosunga milimo ya bapate ya Seigneur. Donc, pasteur akomi pasteur ya bandimi. Bama batata bandeko. Donc, lelo oyo totala, par exemple, makamezo le kanakati ya mboka. Lelo oyo baimboka bakomi considéré okola banyama. Ba considéré bango lokola banyama, baza ko maltraité bango tala bakulu na etc. Tala ba terroriste ba ya Hippolyte Kanambe baza ko terroriser biso population. Nana komisi bango na situation oyo. Hippolyte Kanambe na groupe terroriste na. Et que yo pasteur na tango yo peuple ba pate na yo ba komisi bango ba nyama. Est-ce que kokanga mbanga na yo lo bate o réagir te? Est-ce que kokanga mbanga na yo permela moto azako bebisa ba pate na yo te? Ba pate anzambe te? Yo kangi mbanga zako lo bate? Yo lobi o non, toute autorité vient de Dieu. Nous allons respecter même les terroristes na kati ya mboka. Nous allons respecter même bateau bazako détruire ba pate na yo, ba pate anzambe. O lobi o toute autorité vient de Dieu. Même autorité outi na Satan. Parce que nous savons très bien que l'autorité ya Hippolyte Kanambe est outi na Satana. Et c'est l'autorité de Dieu. Parce que une autorité de Dieu, et c'est autorité oyo, et c'est pour protéger le peuple, et c'est pour le bonheur du peuple. Mais une autorité qui pique, qui vole, qui tue, qui terrorise, ce n'est plus l'autorité du peuple, chers frères et sœurs. Il est temps qu'on se réveille, qu'on se rebelle contre tous ces pasteurs, magiciens, donc voleurs vautours. Il est temps. Donc, nous avons affaire à une autorité de Satan, une autorité de terroristes. Alors donc, nous avons toute opportunité, il y a côté élément pour combattre cette autorité de Satan, ou réduire en tout cas notre peuple na bonyama. Tara peuple na biso akomi bonyama. Ba pesa yende loto kwa mela, akoma kizengi, alors sima akomi kuluna, ba kei kuluka ko kanga ko abattre ko tiena ba prison ba ma batata bando. Tara ne ba komisi peuple na biso. Et yo pasteur. Ou ya tondi na esprit, ya Christ cosmique. Je parle de Christ cosmique. Je ne parle pas de faux Christ. Ou bino boza ko incarné. Le Christ cosmique. Alors donc, akoui ko croiser ma boko na ete, puis akoui ko kenda jamais pembeni ya moto yo azali ko incarner le pouvoir de Satan te. Hippolyte Kanambe alazo kabelia na ba bande de terroristes na ye oyo bazako konza mboka wana illégalement. Voilà musala ya un pasteur oyo akoki solo penda ko batela ba patene ba mama tata bande ko tika to ko ba kutangela bino. On a ba commentaire. Qu'appelle-t-on une secte dans le monde chrétien? C'est quoi to kotana? Et là qu'on y ne ba parce que to ka bande ko mingi balobaka. Oh bundu dia Congo, hein, c'est une secte. Balandi makambo ya ba TV5, ya ba RFI, oh une secte, lokola to koma kaka ba prêt à porter. Donc kaka malobo ba pa ya balobi bondimi. Hein, baloba boy bondimi. Mawana bino. Ba perroquins. Ce sont des véritables perroquins. Bongo baza ko utiliser en côté. Alors to koka otala nan. Qu'appelle-t-on une secte dans le monde chrétien? Secte alinine. Réponse. Une secte est une église fille qui est sortie par dissidence d'une église mère, d'une église originelle, d'une église première. Secte alinine. Secte ali lingomba oyo ebimi. C'est-à-dire que et se rebeller
elongwe na kati na lingomba ya ebandeli. Na kati na lingomba ya ebandeli. C'est-à-dire na lingomba ya liboso. Wana babengi yango secte. Lingomba ya libandeli yango yo. Alors komona ba mususu babimi awa, ba mususu bake basala eloko na bango, bakomi ba rebelle, ba mususu bakomi ba dissident. Donc tout ça là, babengi yango ba secte. Omoni ba matata, secte yango wana. Je crois qu'avec cette explication, ce qu'on moni kaka moto abimi aye koloba par exemple que Bundu dia Congo ezali secte, immédiatement, omoni kaka vrai kizengi. Azana monde ya bakizengi directement. Que ça soit à Mokonzi, que ça soit à la pasteur, que ça soit à la Songolo Pakala, directement. Aux ans comme ça kolukate kizengi. Donc voilà bama watata bandeko. Token tokobakotan. Au commencement, il y avait le judaïsme, d'où est née l'église catholique, qui est l'église mère du christianisme. Puis, par dissidence, est née cette secte protestante qui s'est mise à protester et à s'opposer au dogme du catholicisme. Bon, c'est comme maman watata bandeko. Na pesi bino d'abord explication. Il y a secte. Motune ezaki secte ezali nini? To pesi bino eyano secte ezali donc lingomba oyoti na lingomba ya ebandeli. Bango babengi secte. Bon, sikoyo okay. Totali na ebandeli ezalaki nini? Judaïsme. Sikoyo nini catholique oti wapi? Catholique oti donc na judaïsme. Hein? Et alors catholique ezali lingomba ya ebandeli ya christianisme parce que bango nyonso to bauti na judaïsme. Sikoyo protestant oti wapi? Non, protestant oti na catholique parce que ba s'opposer na ba dogme ya catholique. Hein? Alors donc ba s'opposer na lingomba ya ebandeli. Ba s'opposer na catholique. Bango to ba komi ba secte. Mais sikoyo bama batata banu. Sikoyo liyo bengaka bango ba secte, bozo benga bango lingomba église. C'est grave. Bandeko. Kozanga koyeba ezali wa mobimba. Tokoba. La secte protestante s'est agrandie et est devenue l'église protestante. De dissidence en dissidence, d'autres sectes chrétiennes sont sorties de l'église protestante et se sont donné le nom d'église de réveil. Église protestante, donc secte protestante, secte. Protestant, c'est secte. Et bien, nous sommes catholiques parce que boy dogme mais église catholique, hein, secte mosus. Alors, si koyo ekoli ekomi église toloba. Alors, na kati nango isusu, ale ba mosusu pe ba bimi, biso to zana binote, ba secte chrétienne mosusu bimi. To kuti donc, hein, nino yo ba église de réveil. Donc, ba église de réveil, eza ba église té, eza ba secte de réveil. Ce sont des sectes. Bato bino bozo kenda kuna, on a kei to kena, tozana église na biso kuna, donc na pasteur Songolo Pakala. Eza église té, eza secte, bozo kena ne na ba secte. Mais boye ba makambo ba secte basalaka, tokolanda yango. Makambo ba secte basalaka, bino bato bokendaka kuna. Kozanga koyeba liwa mobimba. Mais bango babengi ba église de réveil. Mais réveiller qui? De quoi? Puisque l'Occident finance ces églises pour endormir les peuples négro-africains. C'est quoi bango babengi l'église de réveil? Pour la musanan. Parce que bamindela ne bato bazo kopesa mosolo na ba pasteur wana na ba soi-disant banganga nzambe wana po balalisa bino ba nègre pongi. Po soko lali spirituellement, okoyeba ko protester te, okoyeba ko défendre droit na yo te, okoyeba ko protéger mabele na yo te. Alors donc ozozela bokonzi na likolo lola ekoya te
alors tala okufi pauvre bama batata bandeko ozozwama kitana ozopesa mabonza okufi pauvre kolala pongi bama batata bandeko tala biso te kolamusa bino. Donc bango baza kofinanse babiloko wana mpo balalisa bino pongi mpo bolamuka te mpo balobaka na bino heureux aux pauvres quand ils verront le royaume du ciel. Okomona yango te lokuta waya okomona royaume du ciel te. Royaume du ciel awa mpo kita nyonso batiaki yango na mabele mpo tokoka kovivre na yango ndi okozela okende omona royaume du ciel okomona yango te awa na mabele. Alors il faut telema pour défendre mabele na ya Congo ndenge baza ko polluer yango na ba terroriste ya Hippolyte Kanambe. En Occident, on appelle aussi secte toutes ces maisons spirituelles qui mélangent la science mystique venue de l'Équipata c'est-à-dire l'Égypte, avec le christianisme oriental où Jésus-Christ est le grand maître, la Rose-Croix, la franc-maçonnerie, les Kankara, les messagers du Gal, etc. Bon, c'est vraiment très intéressant. Abina mboka mindele bango pe bazo benga ba secte ezali donc bandako oyo ya nzambe oyo ezali mélangé na ba science mystique oyo uti na Égypte na Égypte ancienne bien sûr bama batata bandeko bazo mélanger yango na christianisme oriental où epai wapi Jésus-Christ azali le grand maître. Au moni beaucoup tu connais ba Rose-Croix, ba franc-maçonnerie, ba Ekankar, ba messager d'égal, etc. Ba nani sans oublier aussi ba mormon, sans oublier aussi ba secte. Ce sont des sectes. Vous en avez cas de ba secte. L'islam n'a pas de secte islamique. Le bouddhisme n'a pas les sectes bouddhistes. Bouddhiques. Le Boukongo, la sagesse Congo, n'a pas de secte Congo. Car qui dit secte, dit l'église de réveil, sortie d'une église mère chrétienne. Makamboyo eza matata sokoza koyeba okotelema me sokoza kolala pongi awa ndenge naza koloba bamosusu bazosua mino alingi vérité bima likolo ya mesa te vérité kotika kaka vérité esengeli to se réconcilier na bosolo na bosembo pamba te mokonzi ya bayuda alobaki vous connaîtrez la vérité vous enfranchira. Bokoyeba bosembo e bosembo ko kango la bino. Yango oyo toza kozwango epa le grand maître Fumo Mwanda Nsemi. Il parle de tout, hein? La politique, la spiritualité. Donc un homme qui est complet. Alors bien, l'islam, secte ezalakate. Secte islam ezalakate. Na bouddhisme, secte ya bouddhique ezalakate. Na Bokongo, na Bukongo, je veux dire, na sagesse Congo, yango peza na ba secte te, secte Congo ezalaka te. Pamba te, to bengi secte ezali, ba mangomba ya église de réveil, oyo uti na kati de église mère chrétienne, e uti na ngomba ebandeli, ba secte wana, ba yango baza ba secte, bokenda kana ba secte, tokotala misala ya ba secte salaka nini. Ba pasteur baza na kati na ma secte wana. Misani bango basara. Tolanda non na bokem. Il est donc archi faux de dire que Bundu Dia Congo est une secte puisque Bundu Dia Congo n'est pas issu du christianisme. Bundu Dia Congo prône le Bukongo centrafricain qui est la sagesse Congo ou le fond spirituel commun de la race bantou, planétaire, solaire et universel. Tala Bundu Dia Congo ou ezali pona yona ngai la race bantou esengeli tokota na kati parce que yango eza secte te yango ezali solo pena lingomba ya ebandeli
parce que yango ezali kolobela makambo ya bakoko na biso bamama batata bandeko eza kolobela makambo ya bana na kachopa oyo ezali donc lolenge ya kotalela mokili ya bana ya Congo. En tout cas yango nde etondi solo mpenza en tout cas na bonzambe ya solo bamama batata bandeko mpona race bantu mpona mokili mobimba. En tout cas bamama batata bandeko esika na biso eza esika mosusu te bondo dia Congo. Pokona nde toza ko vénérer bakoko na biso oyo topesa mokongo depuis des années. Alors le moment est venu pour que tokoka solo mpenza kotala esika bakoko na biso mpo tobela bango eke pasi oyo eza kokita na kati na biso ekoka kosila. Le grand maître Jésus-Christ est le fondement numéro 1 du vrai christianisme. Là où se trouve réellement Jésus, Satan n'est pas là. Tel est le dogme de l'église chrétienne authentique. Alors bien le grand maître Jésus-Christ, il y a le fondement numéro 1, il y a le moto oyo asali, donc lingomba il y a christianisme. Et si quand oyo vraiment Yesu azali, Satan azalaka te. En tout cas, on a ezali dogme, donc masolo, il y a lingomba, il y a christianisme, il y a ebandeli. Donc, bino ba oyo bozo fanda kana kati na bangoma na bino pona koloba kobengana Satan. Donc, ce qui est réellement ezalaki lingomba oyo bozo landa il y a Yesu, il y a bayuda te, vraiment Satan azalaka kuna te bango tata bando. Donc bino nde boza na kati ya bo satana yango na bozo bengana ka satana tout moment mama tata bandeko eza vraiment mawa kozanga koyeba na kati na mokili oyo. Oh les noirs, mon peuple périt par manque de connaissance. Comme ndenge bango moko balobaka ba mawa tata bandeko. Tala en tout cas bato bazangi boyebi, tala esika oyo vraiment bango bazalaka na bobungi moyeba koka kozwa bososo ezali te. Heureusement que Congo bololo ezali po tokoka kopesa bino solo mpenza mon nom ya kitoko. Alors le grand maître wana toexplikaki bino donc premier groupe ya bapasteur, toleki sikoyo na deuxième groupe ya bapasteur. Le deuxième groupe est le groupe des pasteurs escrocs, le groupe des faux prophètes qui recherchent l'argent de ce monde par escroquerie chrétienne. Ah, ok, merci. Le deuxième groupe est le groupe des pasteurs escrocs, le groupe des faux prophètes qui recherchent l'argent de ce monde par l'escroquerie chrétienne. Voilà le deuxième groupe. Il y a pas pasteur escroc. Parce que le na bango parce que ça la depuis à botama za na bitin de paix. Alors ici ka kozwa mosolo ezali ko escroquer, hein? Okuti bango baza ba faux pasteur, ba faux prophète, bazolu ka mbongo na bango ya mo na kati ya mokilo ko escroquer ka bato na kombo na Yesu. Na kombo ya christianisme. Ce sont les escrocs. Et bino boke ko vanda wana. Bama batata bana. Ko lembola ka ba pasteur wana makolo. To mona ki wana bozo lembola ka makolo ba Denilez. Bozo lembo. Ce sont les escrocs. Baolangi. Tout ça, ce sont les escrocs. Leur pouvoir, tout en pouvoir na bange utakawapi. Bolanda. Leur pouvoir est d'origine diverse. Certains pasteurs ont des médailles magiques. D'autres ont des amulettes, des féticheurs africains. Donc, nguya na bango euti na bisika ebele. Bamususu, donc, baza na bamusu ba pasteur mususu, baza na ba médaille ya magie. Asi omona mingi balata bikurusu aminene uso atalati médaille moko ya boule boy. Donc magie na ye azo sala yango, azo simba yango, tango azo koloba na bino azo simba yango, aza ko envoûter bino. Ama batata bandeko. Omona sa ilo koloba zo kwesa bino zo kwera kola ba edingwe, ndenge edinga abana ko sala. Donc voilà la magie. Alors donc
bamosusu wana baza na bafetiche ya bakoko na biso, baza na bafetiche bamama batata bandeko. C'est ce pouvoir-là de mascarade qu'ils appellent le pouvoir de Jésus. Ils trompent le peuple négro-africain car ils n'aiment pas notre peuple. Ils n'aiment pas la vérité car ils sont pour les mensonges sataniques. Omoni? Pouvoir wanande ya lokuta, yango nde bazo benga ngo donc pouvoir nguya ya Jésus. Baza kokosa bandeko na biso baimboka, bazo kosa peuple africain, bazo kosa peuple congolais, bazo kosa bino. Pamba te balingaka bo peuple na biso te, balingi bandeko na biso te, yango na bazo kosa bango. Po soko lingi ndeko na okoki kokosa ye te, pamba te ozali ennemi ya ndeko na, c'est pour ça oza kokosa ye. Et puis omoni bango wana balingaka bosembo te, balingaka vérité te. Pamba te baza kotambola na lokuta ya satana. Bama batata bandeko, okomona émission oyo tozosala awa, bakokoma na kanda parce que bazotambola na nguya ya satana. Et le satana n'aime pas la vérité, bama batata bandeko. Mais biso tokotambola be na bosembo, pamba te moto bozali kobelela Yesu ya bayuda alobaki ete vous connaîtrez la vérité et la vérité vous en franchira. Bokoyeba bosembo et bosembo ekokangola bino. Dites à ces pasteurs escrocs, montrez-moi dans la Bible un verset biblique où Jésus a dit que lorsque vous voulez me prier, il faut danser pour moi. Botu na ba pasteur wana, o ba binisaka bino malinga, o ba komisa bino lokola ba musicien, ba danseur, ba danseuse. Bola alakisa bino na kati na Biblia epai wapi ekomami te. Soki olingo belela kombo na Yesu, alors donc soki olingo sambela, alors donc il faut bina, obina miziki ndombolo. Bazo binisa bino pour rien, pona kokomisa bino bonyama. Bama batata bandeko, bokima mosika na bisika wana, bokota na kati na lingomba na bino ya race bantu la otobengi bundu dia Congo. C'est là que vous bokoya kokota na esika na bino na ndako na bino, bokozana kimia, satana azalaka kuna te. Boko benga na te, satana kende te. Po biso toyebaka satana te. Alors mama batata bandeko, ndoki pe toyebaka ete po kuna ndoko koyi kokota te, okokoka te po moto. Alors pour terminer bama batata bandeko, pona kosukisa, vous allez voir que ce pasteur va se fâcher. Soko tuni likambo ya verset biblique moko na kati ya nini wana, ke soki na verset biblique nini oyo olakisa biso, esiko ke pona ko prier, pona ko sambela esengeli kokoka kobina. Okomona, vous allez voir que ce pasteur va se fâcher et va commencer à injurier des gens parce que vous avez parlé de Jésus, de la Bible et des versets bibliques. Et pourtant, la Bible est le livre sacré du christianisme occidental. Vous voyez vioka, dit la sagesse Congo. Soko kosi leka. Donc, komona, soko lobi makambo wana pasteur wana, soit disant nganga nzambe wana siliki, akobanda siko kofinga bato, pona nini? Parce que olobeli likambo ya Jésus oyo azali na kati na Bible, oyo azali na verset biblique. Et pourtant, Bible ezali mokanda mosantu ya christianisme ya mindele. Alors sikoyo koboya, batinda yo na kati na verset biblique. Pona nini? Parce que ozotambwa na lokuta. Yangwana, le grand maître alobi soko kosi leka. Congo Dieu to ezalaki écrit le 8 février 2014. Ça fait 4 ans jour pour jour. Bama batata bandeko. Voilà, bama batata bandeko na kanisi bozui connaissance boanya pe mayele
na tongo ya lelo iko permettre bino sikoyo bokoka solo pena tuka kotana na liso ya mosika ba oyo baza kobenga bino banganga nzambe ba pasteur magicien donc o baza ko envoûter bino pe kola sabino pongi esengeli boko akobima mosika kuna ce sont des escrocs o bazo luka misoro na bango ligabro na bango ba mama tata bandeko au nom ya Jésus au nom ya christianisme ba mama tata bandeko alors donc esengeli bo fungola miso bokoka kotala vraiment en tout cas likambo malamu po na ete bokoka kokoma na bonyama te na kati na mboka na bino ba mama tata bandeko aza kola sabino pongi po na ete bosisa mwa mbongo na bino ya kopesa bango na mabonza bango basombaka mituka basalaka basombaka bandako alors donc batangisaka bana na bango bino bozoko souffrir na pasi parce que bino bato bopesi bango nguya alors tika kopesa ba ennemi na bino banguya bima kenda mosika na bango bo rejoindre bokota na kati na lingomba ya bakoko na biso otobengi bundu ya Congo po ete bozwa énergie po bokota en contact na ba akulu balunga ba koko na biso balunga o baza na mokili na molimbo o baza kozela biso po na ete tokoka kovenere bango na kati na mboka na biso voilà bamama batata bandeko bana lisanga timanti tokomi na suka po na pokwa na tongo ya lelo bolimbisi tokuta na bino mambala nsima en tout cas bon momesano toujours sur Congo Bololo bamama batata bandeko na ngoma ya Kailo epa wapi tokitsaka bino bosembo en tout cas po na ete bokoka solo penda kolata yango ete pamba te na bosembo nde solo penda tokoyeba kobundela po na mboka na biso kasi na lokuta tokobundela nde satana tala epo wapi en tout cas nga na souhaité bino en tout cas mokolo molamu que le Seigneur à Congo vous bénisse tous bénisse Fumu Mandansemi et bénisse la République fédérale du Congo matondo mingi na bino banso ingeta ibobo et ibobo